Moutakala ya mwasi ya Caleb e bimite o. O ngana lekipo na yako yebisa. No bolala na kimia. Botika kosenga ngaba video ya mutakala ya mwasi ya ex. Mwasi ya Caleb tukebana na WhatsApp na ngayu bien na le news de Star Congolaise. Mutakala na e bimite. Boza na yebisa bino o batinde linga mutakala o e bimi. Na explique bino ndenge zali. Yezali yete. Eza montage. Oh, nga batinde linga awa. Congolais vraiment en tout cas na ebite. Pourquoi bozo linga bo détruire vie à moi na moi sabato. Pourquoi bozo linga bo sambu sa mamie la chatte. Asali nini. Mamie la chatte asali nini. Pourquoi bozo linga bo détruire vie na ye. Bo ke noko matiko sala ba montage. Pour pourquoi sa ke mutakala na ebimi. Mutakala ya mamie la chatte ebimi te. Eko bima pete. Eza pete. Bo tika na mino koze na ba telephone na bino. Eza nan bento. Bantino na photo. Eza photo mwasi moko azan zoto mike. Ako kana penza na mamie la chatte. Kolongo la te ko bakisa te. Ako kana makasi mwasi wana ako kana. So ba ebisi bino ba ebalo. Ba ebisi balakisi photo wana o ngana zana mwa. So balakisi bino photo wana na musika. Bande kona ngai bolo baka ke non o eza li pasa ya mamie la chatte. Ako kana na ex mwasa Caleb tukebana ozwa idete na sukiye. Siko mwasa nga lati basket. Deja mwona pe biso bato mangala to chimola na mbetu to lata basket izalaga. Eza foto ya mwasa mwaka sala ba film ya mitakala ya ba porno wana. Siko ba mwoni loko la kokana na mwasa ya ex mwasa ya Caleb. Apre ba zwi ango siko yo. Nde foto wana nde mutezo sirkile. Siko ba zwi le memi foto wana ezo sirkile. Mwasa nga za mutakala a mobali avandi na kiti. Isiko mwasa nga na azo amatelie. Na kote li mami la chati te. Me, mutakala na ye ezate. Ti, toko kota 2021 ero bimana ngo pete. Papa, soko za papa, wana mwasi na ote. Kie mwasa nga mposo mwana mutakala. Kie mwana mutakala mwasi na yo. Hein? Mama, souza mposa mutakala. Mwana mutakala ya mobali na yo. Pwani kongolo linkaka mutakala. Epi mutakala bulukaka. Ka mutakala ya bato bataba star. Eh? Bato bataba star. Nebili wangarabu mwana mutakala. Mwana linkaka nina kata mutakala. Neti ngani azabu. So mwani mutakala na o ganye ni. Qu'est-ce que tu vas gagner? Tu vas gagner rien. Pourquoi bozo nga kako pourrir vie ya ba nego na biso ya ba artiste. Ya ba artiste. Pourquoi? So mwani mutakala ya mamie la chate. O ganye nini? Mundela bakusu lombo kuna konte vimbi. Si kwa sa? Buzo ke sa la montage. Se mami la chata na prom na batu. Azarano rankinier te, alobaka te. Aho sa la fwae na ye na ndengi na ye. Preza kalai pato sa la fwae na ye na ndengi na ye. Point bar. Karabine, tocho mo na video mo kwa o rebo, ba pibli rebo. Fia na za rebo. Donc, bino sou mouta koukani na moutou, seke gara ye. Basala ngon mwane héritier watanabla, héritiana. Fi mouro bo yekouta ta tala matama minene. Luka kwa basala na ba trene héritiana. Oh, mwane héritier ba publie. Et puis, Congolais kaka. Merve. Ba solution. Yara yo. Yango ye ye. Komo ye kato rumpiana. Ata bisou ane disi kobe la. Komo ya pape. Yango yo. Ok. Vous êtes sur Mère Eve Ba Solution TV où ils allaient diriger Paris, mon collègue Kramayas, Kumuya Pap, Motonanzambi, évangéliste à Matumo na Manuel Manuel. Chers amis, je sais que vous êtes tellement nombreux devant vos postes télévisuels. Tant que bon, on aura votre humble serviteur Patrick Ngambe, poids lourd de la presse. Et moi, je suis un peu plus loin, je suis toujours un peu plus loin. L'analyse en télévision, je suis un peu plus vérifié. Et surtout, je suis un peu plus concerné par artiste et comédien. Parce que je suis du domaine. Donc, je suis un peu plus comédien. Je suis un peu plus loin. Parce que je suis un peu plus loin. Donc, de le père, je suis un peu plus loin. Sauf que je suis un peu plus loin. Je suis un peu plus loin. Je suis un peu plus loin. Mais entendu ce qui est un peu plus loin. Il y a des artistes qui sont combinés dans la télévision, même pas Soux, même pas Ilo, qui sont combinés dans la télévision. Il y a n'importe quoi pour les salir personnalité. Il y a vraiment qui te côté. Merci à BBC Lukamba, Lukambologie, à Maman de Kenny et de Curtis William. Il y a tout le monde, Patrick Ngambe. Patrick Ngambe, le 20 novembre, anniversaire de Patrick Ngambe.
vidéo et vous savez bien numéro à Patrick Ngame à WhatsApp et on a un message ce qui peut cadeau CP il coupe sa cadeau ça ne dérange pas na bateau balingaranga quoi na bika ba balingaranga donc on est là na ba opi balingaranga toujours anniversaire je suis vraiment bateau belé beau souhaiter nga bo yembelanga et ça langa bien parce que le 20 na vous avez bébé mais on a vraiment la capacité. Merci à Mika Badjinde, na simé à caméra. Bon, continuez toujours à s'abonner à Mère Réveille, ma solution. Bon, il y a une question, il y a une analyse, il y a une analyse. Rimer et Zotambola, Mami Lachat, l'artiste comédien du groupe Sinark, et ex-épouse, il y a président Caleb Toukebana, Babotani Banami Satou, il y a Mibale, donc Mami Lachat. Oui, bah, Kabouane déjà n'a présent Caleb. Donc, Rimer Zotambola, qui est Mami Lachat Aza Moutakalize. Moutakala n'a pas publié. Ah, Likamba Moutakala, Oyo, Tuzo, et Baté Zanini. Likamba y'a Nibite, Oyo, na télévision, et Zanini. Où allons-nous? Namaramou y'a Mitakala, Oyo. Pourtant, y'a Nanéza Boué. Trop de vidéos, trop de photos, ni mawa. En fait, nga na garda ka ba photo wana to ba vidéo wana ndenge mo boye parce que vie za mulayi le lieu za présent mais futur na biso et le biso mara mususu nga pina ba to bomi publier abino mo ba publier mi konyo ma na garda ba vidéo na bino na garda ngo pona talango te mais pona bombela ngo bino na fitir o oh, yeba importance ndenge zo sa ba bêtise wana moi si à présent ex moi si à présent Caleb Mami Lachat depuis tout il y a des slides je crois des jours passés où yo ba rimer zo tambola ke mutakala na iza publier mais to ebite kongolo lingi mutakala pour ça na ngo nini hmm? Po ni biso ba konto zo nga mutakala onde to ba onde ba zimbabwe onde ba sénégalais ba linga ngo pe trop bon on est balinga biblio ba santa bwana ba Zambie ba Mali to kana nu audio oyo et puis to zonga pona ko sala analyse toujours Patrick ngameni na Mimi Larabino analyse to kana nu Marie Laure Mwaka nenga lobby et puis to zonga pour to continuer analyse na biso et puis bomo na photo ceux qui wana ils a vraiment Mami Lachat resté branché ceux qui bomo na wana si réellement ils a ex ya moi aussi, il y a président Caleb. Là, je salue Nathalie Capita au capitaine Nathalie, mon associé. Nadine Nouma, il y a maman Nadilan, Arlette Abidje, sans oublier, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Mami Lachat et Bimi, Mami Lachat Aza, ex-femme, il y a président Caleb Toukebana, Babouana déjà, ça fait longtemps, Babotabana Misatu, il y a Mibale, Babouana Kala. 6 ans, il y a Koki, hein. Bah, rumeur, et Zobima. Que moi si ya Caleb Toukeba na Mami Lachat mutakala na ina ba photo ezo circuler alors ngai siko na eko yebisa bino boye bo fungola matoi bo tondi selinga WhatsApp na nga etondi tala ba comment zelana laksabino 1000 messages na jui lelo ata ba senga ka video yango ya mutakala communauté na ngai Zela, combien de messages en absence? 980 messages. Et côté lelo, 900. Si on a fongo, 900 messages, on a kaka. Moutakala. Botondi selingani, nanga kosenga ba vidéo ya moutakala. Moutakala ya Mami Lachat. Oh, moutakala Mami Lachat et bimi. Moutakala, moi c'est ex, moi c'est ya Caleb Toukebana. 900 personnes et message et côté le lot sans qu'on côté coûte au déjà dans un canon banda canon on attend à te pourquoi tout le grand mitakala makasi boe vraiment moutakala ya moi si à Caleb et bimiteo on a l'équipe on a koye bisab non bola la na kimia botika ko senga nga ba vidéo ya moutakala ya moi si à ex moi si à Caleb Toukebana na WhatsApp na nga ou bien na les news des stars congolaises moutakala na et bimite. Vous en avez sabino au batine de l'ingam moutakala ou ebimi. N'a expliqué bino denge zali. Yezali yete. Eza montage. Voilà, vous en avez tala ou manaz. Au batine de l'ingam. Oh! Oh, n'a
atindelinga awa congolais vraiment en tout cas na éviter pourquoi bozolinga bo détruire vie à moi na moi sabat pourquoi bozolinga bo sambu sa mamie la chatte a sali nini mamie la chatte a sali nini pourquoi bozolinga bo détruire vie na ye boke no komati ko sala ba montage pour bokosa ke mutakala na ebimi mutakala ya mamie la chatte bimite e ko bima pété enza pété botika na mino kozia na ba téléphone na bino Montakala ya mwasi ya Caleb, ex mwasa Caleb tukebane bimite. Basali boye, mwini bakongole basali boye. Video oyo nga nazana ngo awa, ezana nubento, bandina ona foto. Eza foto mwasi moko azana zoto mike, ako kana penzana mami la chate, kolongola te ko bakisate. Ako kana makasi mwasi wana ako kana. So ba ebisi bino ba ebalo, ba ebisi balakisi foto wana o nga nazana ngo awa. So balakisi bino foto wana na musika. Bande konanga ebolo bakake non o ezali passe ya mami la chat a kokana na ex mo sa Caleb tuke bana ozwa idete na suki e siko mo sa ngala ti basket deja mo mona pe biso bato mangala to chimola na mbeto to tola ta basket ezalaga eza photo ya mo sa moka sala ba film ya mitakala ya ba porno wana siko ba moni lokola kokana na mo si ya ex mo si ya Caleb après ba ju yango siko yo nde photo wana nde mutezo circuler Si ko bazui les mêmes photos en ezo circuler mon songa za mutakala a mobali avandi na kiti et siko mon songa na azo a matelier eza mami la chatite eza moi si ya Caleb te bazui même photo wana basaleli ango video bazui maloba ya moi si oyo baso ya ndumba basala ba porno wana bazui maloba parce que ba bali si ango siko na photo Babali si yango siko na photo wana babali si yango siko malobana moi ça na siko azo sala ba geste azo lela ndenge ba américain ba américaine ba lela so bazo timola bango azo lela siko siko photo ezo bouger te kan mutu mutu ezo bouger bon mona pi mutu azo timola nzote ezo bouger te ezala ka Tellement bosenginga mingi bosenginga mingi bosenginga mingi yango nazo obligé na le kana live boye pona na expliquer bino botika na mino kosenganga même photo ona ebisi bino tala bato bazo komenanga déjà mari la lokola mutakala mami la chate bimite tingala biso kasi photo zoloba ah congolais photo nazo sabino déjà ke za montage za lokuta mais bozo balanga na tingela bino non tingela bino ndele nini eloko za na ngo montage non tingala nga ite pardon Na kaboli mitakala trop mitakale kaboni trop na telephone nanga na zobwa nanga na 2021 na keli felo. Non, nzamba cha ako mangai na zana motif moko boy na boy na ngai. Na photo bozo mona keza a lokuta. Photo eza a lokuta na tinde la bino ndenge ni. Na boy nanga nzamba kangela ngai good to kota 2021 kala mingi te na ke tinde mno na photo a lokuta. Baloko tchango na Google basali montage poka ndeka basala ki na Didiston filmo ka kokana na mwana ko film nemba mo balobi ke mwana ko film ndazo sala ba a osala ba film mutakala poni to sala bo na communauté na biso mami na chat deja ba bwana na bango kala na Caleb tuke bana ba boya na kala mwana mosa batazo sala vi na eli ba le simbité kala ba mimie na poto li ba le simbité simbité bazo senga ngai photo wana na opesa bino te nzamba omona nga na opesa te na ebisi bino bien ke za photo ya lokuta eza ba lokuta ngo na Google basali montage siko bozo senga nga so na pesa bino ndenge ni mosa zo chimola na mobali na lati basket deja mona biso ba congolaise to zo chimola na mbeto na nana basket biso ba congolaise to zara na bo peto hein Tout ça, bon, peut tout bisou ba congolaise. Basket ou niataka libanda, zo niataka masuba na ba nye, libanda kuna. Et puis basket ango outi nango libanda, ou ya koumata nango nambeto oti mwana mobali nao. Wane za bisote, pete eza bato ekolo mususu. Na kote li mami la chati te. Mais, mutakala na ye eza te. Ti, toko kota 2021, ero bima nango pete. Voilà. Voilà, merci. Je crois, Boyoki, Congolais, tu évites Congolais, Lingi, Mutakala, autour de nous, ça, non, nini. Papa, ce que ça, papa, voilà, moi, si, naote, qui est-ce que ça, pour ce mot, la Mutakala, qui est-ce que ça, Mutakala, moi, si, na yo, hein? Maman, ce que ça, pour ça, Mutakala, moi, la Mutakala, ya mobali, na yo, pour ni Congolais, Lingi, kaka, Mutakala, et puis, Mutakala, Boulukara, ka Mutakala, ya bato, bata, ba star, hein?
bato bata ba star ne bino ngaka bomuna mutakala na bolinga kani na kata mutakala ne tingani ya zabu so muni mutakala na ogagne ni qu'est-ce que tu vas gagner rien pourquoi bozo ngaka ko pourrir vie ya ba ndeko na biso ya ba artiste ya ba artiste pourquoi so ko muni mutakala ya mamila chat ogagne nini mundela ba kusulombo na compte vimbi c'est quoi ça bozo ke sala montage C'est Mami la chatte à la promenade Batou. Azarano rancinière te, à l'obarate, à osa la foyer na yen andengi na yen, présent kale pas osa la foyer na yen andengi na yen, point barre. Carabine, tout le monde a vidéo mouka, oh rebo, ba publie rebo, fia naza rebo. Donc, bino soumouta koukani na moutou, sege gara ye. Basala moumouna héritier watanabe, héritiana. Fille moro bo yikouta ta tala matama minene, luka ka bazara na ba traîne héritiana, oh, moumouna héritier ba publie. Et puis congolais kaka congolais jamais comme la photo il y a négolé à congolais terre au kata boné longi il fait kaka basala mon montage et bakata vimu maman est Nicole et bakata basala montage à photo na na bien monté ba pesa mon congo ba je longi ne ba tie fiwana basala montage azaina tatouage na mon congo et bakata za tatouage na mon congo il y a Nicole za tatouage na mon congo té mais bozi monté bozi bo kati longa fiwana bozi longi bakata bo ba ke organé nini parce que baka tant tant joueur à la télévision au Seplaranaï ba nerono ba Seplem soupe moi si na yo mobali na ba leki na yo belle famille ba semé qui mais ozulinga o nuit kaka rien kaka pour rien kaka bulikola ba montage arrêtons de faire ça s'il vous plaît ba nekolanga ba congolais totika ennemi à congolais ara congolais yemoko ozu sa la recherche ozu benga marie le pote ni loka mutakala ya moi si ya batu donc quand on t'a laqué na TV wana on nous comme on nous on a 100 bilamba je suis vraiment désolé mutakala mami la chatte botika au monde na bina ngote ce sont des rimes les petits sont dans la créer le quoi na ils a qui tourotent leur bina ngana ko loba yango na bande ko na biso ya ba congolais pour protéger biso tous les artistes, tous les frères, tous les sœurs, tous les gens qui ont stress na bandako. So muto les gens qui ont stress, so les gens qui ont stress, les gens qui ont stress, les gens qui ont stress, pour gens qui ont stress, pourquoi? Et bien, on a maniqué de Dieu. Moutakala n'a pas de bomba, on a bien, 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 protéger na kuti ka mutara na à la portée de tout le monde hein quand les gens mu kieboy na protéger ka ngo bien bien pour un jour au public on a des jours on suit na mais puis na kufa et ce puis na mata vient na voyager ce puis na kinanzela batu ce puis na kinanzela train na ebité et puis ba non ndenu publié na nga na protéger ka bulumbu na comme il faut comme il se doit voilà message za ki ya ngwana ba ndeko na biso tout au bozo ko tout na mamu ya mami la chat azane mutakalize te pam takalize na bango yepete vi photo na pe utika pe omone na pete eza montage le quoi bataka ba très ba tie mutu lelo nga pina kokana na nga kokana na vibrateur ti na kokana na vibrateur ya mu pina kokana pe na ba bien na kokana na minion abraham ya mu pina kokana na gino la boko sa pe montage ti ya kokokana na mukilo eza ngambu moko ikoza pe ka mutu mso asale boka ti ka ilo bokati ke lo nanga lo kwato kokale bo balisika ba dikolo ngaye merci le bandu kutu botali biso merci nami kabajinde donc ngaye marama ba komele ne ya rosala ngamba analyse parce que na lo ba ngo très bien pour na yebi version ngi kende la botika sien na biso mami la chata osa la vie na ye na poto na kimia na bo petenyoso félicitations na metapinga mama na Julia trois fois mama metapinga merci tout moni mon ami ça tout bana bazali pamboli ko kuta kat na nkolo et puis aussi la rande bisu baluba tout ça la kan un muluba qui se respecte fabote likolo ya 10 un muluba qui se respecte fabote likolo ya 10 netinga azabwe na ko bote likolo ya 10 quelle que soit difficulté quelle que soit makambo je m'en fiche parce que bisu mon papa bisu bote bisu 11 voilà merci na kumu ya pap merci na mère rêve Titus le thème à la pêche au mot Jordan Zomambou, bateau tout soutenir à Patrick Ngame, Arlette Abidje, Fifi Mboulou.
Stella la merveille, Stella la merveille, la maman de Candy. Balobi, le 20 anniversaire à Patrick Ngambé. Ça va péter. Ça va péter. Péter, péter. Merci, les amis Kabadjin. De tout le temps, prochainement pour un numéro Yassika. Bye bye. Merveille. Ma solution. Yolo, yo. Yango, yé. Solution, yo.